Ya, la neige boucle TV officielle. Babi bo s'abonner massivement à la neige boucle TV officielle. Boucle. C'est la jeune qui se voice mon quoi. Au monde que maman habite ça même soit lobby na ngali tambo amoni na CPT zelo ka maman na nga Oui. So babi yo banga kanga. Siko to butolo ba pe ki maman na nga banga nga Ah. Zela. Zeno qui se voice mon quoi ya maman na ngo yoka. Et bon attends c'est bazunga na kina bon. Yoka. Eh ben dis donc. Eh ben tiens, eh ben kamata. Eh ben dis donc. Yoka na qui se mer fashion. Oh yo mama Oui. Wazaki kutu ya kolala. Zela te ya lobi. Eh, ça veut dire mais na c'est na matisha. Déjà non il a grave te obako. C'est maman Charlotte. Zela. Yoka. Ça va de Christ. Téléphone oui kata bipwani. Elingi te tikaka toyoka mama Charlotte na ba prière. Yoka pardon. Yoka. Non, finalement kapo nini e kata. Comme ça na maman Charlotte. Oyo qui parti wana mère fashion. Oui. Je vois pas les tirer. Oyo qui abini. Nayoki ka pardon. Je te demande pardon. Zélo ka réponse nanga. Ok maman, ok pas de problème. Oh, c'est chaud. Pas de problème, je t'ai pardonné. Oh. So oki voix na ye mais ye muto abotanga donc ye mokabi ke so lobi na nga likambo ne biseka maman pour nini lobe na nga bwe calmement omoni ye moka moni pe ke na raison abenga nga messagère du Christ c'est rite abi je te demande pardon na répondre pe que oui maman je t'ai pardonné donc pour na ba ye muto abotanga donc so pa ba ka longola zemi na nga mais on a ça convité c'est quoi à combien de façons que muta botanga yo kana voandenga oluba na ngapo akoko pela pete ye ko tumta na droit kutu ya ko pela pe mais apela katinga mama na nga aganga katinga na mwana suka même na ba yaya basmi bali kota mama na ya mobali moka boti biso 4 mais même ata osola na ba grande sœur na nga okoye ba kutu teke osola na bana na o sentir respect na ndenga zoloba deux fois on a le bakana batikite biso toza béni kozana mama boy parce que er déjà au moins même na libala ceux qui mobali oza fidèle na moi sinon automatiquement moi c'est respecté et ça kutu teke balo bana moi c'est que respecter à mobali yela quand même aboko to sera mobali té ceux qui impolitesse c'est côté pas moi si yeba dire que mobali abandi ba ko tromper moi si et ça peut bon na vie normale même na ba papa na ba maman. Donc pour nous le que RDA maman n'a rien loba n'a boui denga mokata na ndoto jamais aucun jour même ata na tweet a pongi que maman loba n'a ma sa voix jamais ata même si na CPT même si na option voice na c'est que li bosso na c'est ka maman oui bisa kinga boui avant mais comment est commis ici sous boui avec singa bité pour na be que yo okosilika ye moka vandi so a raison donc je te demande pardon de na kosa ki yo. Ape maman, koko senga pe pardon, elles sont fous. Mais elles ont ça l'amour, c'est parce qu'elles ont reconnaître que oui, à moi, mais cause à la moine, et puis sur monopole, ça n'y a pas de pour à moi, no bota qui toi, na poto. Donc, poto, tu y a rendez quoi apprendre. Donc, ma cambo, oh, tu ça en Afrique, mais mon poto, tu as tu y a rendez quoi yé, kola, qui est, na mundele, a respecté moi, no, ya boti. Et voilà, que moi, na l'idée, ça n'y a pas lingi. Et là qui s'arrête que quand bana poto na mata bana ba congolais ba bota na poto c'est ça moi na bi lelo na olia soso mama zakine na poso lamba soso te ma lobani te na sa eleka soso bana poto ba kaka boy pour ovandi na poto pour comprendre que il faut na sa ele pose à l'aise pour ba ninga ne pe ba obeta ta masolo na classe que biso ta na poso lia boy mama sala ki pour y pas à se sentir à l'aise omoni donc eza bongo eza te que pour za moi no obligé au salati en fait na la Chine et comment qui de trop
nga naza motu bao nasala nanga basembla nakoki oyoka likambo nasali onzeye nayoki te nakoki omona nasali mpo nzeye namoni te me nga motu nange ekalaka iya de fois motu nange ekalaka mpenza ekale nga Mère Fashion même nde bosunga nga avant bandosala baémission Mère Fashion oyebi ke otindelanga bilamba kutu nazali pa yaya diffuse lelo so na biso vérité mona bilamba na kuna lata tango te je crois na yebisa yo oyeba isusu te si nayebi nasala un problème te nasala un problème te nga moko kutu banda na ye combien de biloko même o kutu ata na bungisi me o ezaka important no eza pema o to nango tolala tolamuka omoni kosunga moto aza mowumbu na o te meme mwasi obali opeseli mbongo akomi objet na o te mpo obalaki ye te mpo mbongo wana bosunga nga soki botali age na nga botali banda mama na nga aki na zemi na nga ntina koma na age o mbongo wana ntango mosu ekomisi nga ata na inane te peut-être esuki kaka na dépense ya ere aki na zemi na nga siko pourquoi bolinga mpo manipule nga bo surtout elo nalinga te kooblige nga eza eloko kuta elekaka te na motu nga nasala mambo mpenza ko na sentiment na nga nao se sentir à l'aise ere bolobi na nga epuis ere opia nga reproche pesa nga poliment omonaka ata na répondre te nasuka ozwa ata message ya merci ya pamba na ozangisa te mpo na olinga te koloba na nga mambo nasalake na yoki to na répondre te te ozwa ata merci mais oyo ekomi lokola obligation mpo biso tolingi soki nano biso ye makambo ebandi nanu avant mambo kuta bafali na ndo oyoka deya barimere ya mike babande deya kofunda na nga na ndo abenga bato na baconférence est ce que yo Mère Fashion so ovanda na nga na bengi yo na conférence jamais mais nga na ndo abenga bato na baconférence kotunisa bamakambo donc mpo na oloba question nakomi ntina niveau nazwa décision nabenga nayebi mpe ke bokoenregistre nga nayebi mpe ke lobi ekoki omate kiti mais na ndo ozala naka soki meme nabengi na olukaka anatia pe parce que naotala place bato baza baproblème ezalaka bavoice eyebimi ematekita na olukaka anatia pe omoni ngai nabandaka na nga bato mabe te nakoki opeso exemple moko mpo tokende kutu libanda te kaka na bana membre bavoice ebima liboso ti est ce que obiki ava bavoice wana ebima afilora apetite na nga bato nyonso bazala na bana membre banda obenga fi nyonso banda oloba afi anda akoenregistre bango mpo otindela nga ava bavoice wana ebima nga nazala na bavoice ya bato mpo eza sans rancune sans polémique parce que tosenga na bapardon mpe tosola bien en plus exemple neti bavoice ya mama sara azala chef na bana membre mais anda obenga fi bazosolola lokwa baotonga nga mais afi ayebi ke nga mama namona ye te epuis nayebi ye amwana membre ya karine donc so azobenga nga boye aoluka ta mosusu ayoka nga to afi akoede balobi afi ye moko enregistre atindeli okarine yoka bato nao ka nde nayaki na orléans wana ngape napengaka ti nazoya yo mpo bengaka fi nyonso enregistre bino nyonso ezali mpona koseyaka omoni donc mpona olobaki elekelanga nao déjà ere naoki bavoice ya bato nyonso babenga na bamaka bibi babenga na bamajaki me babenga na ndenge mabe te me lobeli ya mama sara ezala na ndenge ndanga moko esanga bien te parceke naomitala nao bandotune ndenge nini parce que otaka ere oloba mpo oloba totuna ebima amanke bato basungaki etala amanke bango me ere bolobaka na manke bosanaka oyo bino bosalaka avanga na manke bino oyo bino mona bosalaka bomona te bino bomona kaka amanke naka liboma te Mère Fashion naka liboma te nga nde navanda boye eya na opasi nga natombola mpe ya telefone nabenga motu to nalobelo mabe ata nayoki jamais me mambo paa matondo bande banda ayebi nde na ndo benge ya kosiplie yo ozala témoin na benga paa matondo na conférence na koti meme na émission omwa nde na obondeli en direct donc mpo na kolobaki soki nakoma ntina niveau nasala mpe video ke te paa matondo eleki c'est parce que namonaki ekomi de trop mais eza ndenge na nga te eza ndenge na nga te nga nalingaka na nga mpenza soki nazwi omoni nde nalobi lelo mpe soki nakomi na baide ofinga bato eya mpe yake nakoma na niveau ke na nzambe mo atali ke te karine oana raison finga mpo nzambe okoti yani nga tolala na mbetu moko mbetu wana toana onga na nzambe epuis ndenge bato baya balibanda alola boye nzambe otala intere na ngamu na kati alola bato ya libanda nzambe yabike bokozika bokita bomata ata boyengi kote oyokama kopasi olembi ka wana moto ezwa ozikila wana ekomi de trop donc exemple ana napesi yo
eza mambuku ya lelo te oyo bato bayoka basala baanalyse to balobaloba te napesi ka exemple masara azala chef mabenga afi lora oyo amona te epuis soki ayebi afi ayebi ye mpo na nga nde na ndosa na baéquipe nationale na bakine mabenga afi ase permete aloba mambo aloba afi abangani makambo aokisanga nazala desi nga mona ve natali siko bato nga na piaka confiance parce que bamama sara bazala parmi bachef oyo nayebi ke ate eyindi boye oyebi yana mambo ebele elekaka mare fashion oyo oyebi oyebi ke bachinois bayebi yango te oyebi nde nabenga kuna batelefone mare fashion esuki mpe kaka eya nde bo nabenga bachef ya bagroupe nakobenga bamama ana pardon bamama nana nakobenga bamama kabibi nakobenga bamama nani bamama Pauline nakobenga bamami Sola nabengaka bamama maman Suisse maman Mariam Salam nakobenga bapapa efe bapapa miatemo nabengaka kaka bachef mpe bayebi so okete likambo oyo esuka boye te esala boye te otuni bango mpe te mpo ani boloba na groupe te mikolo température eza bien te mpo nga nazala na bagroupe te me naoka mpasi ke mama sara tobenganaka tokumanaka meme atokoloba siko otala place olobi chance kuta ekwei na maboko afi nzoka ti aloba na epa afi na groupe kuna mpe deya bamidebordelaki ebimaka te esili nini ebimi me malgré ebima wana nyonso naokosa te nawangana te nasalela ye bavoice oyo ta mosusu ke nasepela nango te mais jamais natikala osala émission naloba boye te mpo natalaka ake te basalinga malamu me nasupporta na wabiki te maman prochainement que soit likambo ate karine ezalaki kande elekaki boyeboye limbisa mama nga mpe limbisanga na wana esenga nasala mabe nasala mabe te mais to mosusu de ye moko mama sara amonaka akure na ndenge elekaki bongo amibenda donc mpona bamutu mosusu akoyeba te akoloba nini karine ayeba ovanda na bato te tala kutu azalaki na bango omoni lelo bazalaka esute te neti mama sara mibenda po ye moko asesenta lokwa na koloba lokwa mal à l'aise en fait omoni po azalaki parmi bachef azalaki mpenza ke deux fois aodeside me bavoice nebima apart oyo ebima wana ya grave nango nga nazala nango o afi atindelanga mpe natindelango kaka bachef naloba mpe voice oyo ebima te eyaka comme exemple boyoka ye moko ayaki mpe consciente parce que nayebi te so ye na afi basolaka mais je crois que basola te parce que azala desi mais faute anani bato ebele baosanga bareproche karini yo bato noboka bamajaki mpo ani opanzaka banimero na bango napesa motu nimero ya motu te bato nyonso bayebi nkombo amajaki ya facebook bato akendaka koluke na bamessager nga naka na batelefone amajaki na omona bamessage mosusu ezokota na nkombo kutu nazokamwa ke nga motu na répondaka bato mosuku bakanisi majaki ezalaka nga exengesi nasala émission na bando dicté numéro ke bozwa numéro ya junior kabananga bozwa numéro ya majaki bozwa numéro ya motu boye non bato mingi bazwaka banimero wana ata mosusu epa bacharge to bale défenseur mpo r bamajaki baokeke c'est normal napesaki mwa banimero ya bapapa veri banani wana baa na kini mpo nayebi ke r baokende bozwa ata mwa polo bozwa ata mpo baa bato oyo tozalaka na bao na la chaine badefandaka biso eza mabe te est-ce que nga na opesa numéro ke majaki oya majaki benga bango numéro yango to bango bakoya kotala majaki bosala mwa télé te est-ce nga na obake bopesa bango banuméro te eza en sens te parce que nga nayebi oyo baa nango na nsima motu te to nayebi oyo yeya lobi te mais motu mosusu asola bien ta mosusu na motu moko na kini aobenga kaka eya nde nini bacharge tindelaka na numéro ya majaki to tindelaka numéro ya motu boye na mokuse elakisi ke kosala motu malamu lelo te po lobi oya kosala mabe ça sert à rien soko omoni ke kosunga no motu te nga nasepelisako te nayaka na nga na baporte bato te kokoko bosunga nga na makasi natelemiseli motu monduki boye te nga soki nazangi nga na oya nasali video na nga nasali analyse na ngai mama fashion osala émission bato nyonso basalaka baémission balobelaka nga site naa na mbongo ya garantie ekoki te bosunga nga nazalaka na nga polele te nalingi nasala clip nazangi mbongo ya studio te nalingi nasala boye ezangi nga nde boye mpona bible elobi senga baopeso nayiba te soki na bandaka koyiba mama abotanga enga pekisanga na mama na nga ayebi peke nasengaka nabombaka ngo te nabomba yango te pour esa place babara celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel celui qui travaille à la cuisine mange à la cuisine nasala na internet na olia na internet kosenga na okela yango soni te mpo bato nyonso bafinganga kari nasengaka naokaki mama moko ota obenga
je crois avant appel nanga appel monsieur kota ki me avant yango na ka ki abenga ki alobi pe que ba misusu bazaka ba sa ba live ba otela ba 50 euros ba 10 bino ba bosenga te po ani ozongisa te ke mama ngana senga te bo ke kotinda ngo na live akari bozo ka bosengi ba merci o merci ke biso le fufu de même bani ngande na officialiser yanga ngande na officialiser siko yebsa na bando bo mo po na yo kana ni suni jamais na bandelaka ngo biso nyonso na bakufi na bawera na bazibe bafere bafali bato nyonso oyebi biso so tosengaka na basila na baexil ndenge omonaka biso na baprésident ans baprésident sai toza bakondi ya kosenga tolingi omona mutambongo alata chemise ya kitoko te tolingi omona mwasi moko te tobwakaka alata talo kitoko tosengaka wi nalobi yango bakata kote oyo batindela bango nyonso vi na biso yango wana yango bakomisa yango na lingala bayanki matolo oyo bamise bato ya matolo yango wana kosenga mais sikoyo tosengaka nde na bamessage mare fashion osala émission nasepeli na kitambala guti olataki na komeli o message mare tindelanga na olata na clip bato bayebi te bamoni kaka karine alati kitambala guti te nga na officialize yango ke nga nasengaka nanga po biso nyonso tosengaka mutu moko tabonga sans kosenga na surtout na communauté na biso bacongolais aza te na bapapa mbe bakota na sa mabele na bilamba bato na banzoto batrésor ngando oyo bapapa yoyo soki akoti magasin bimisi ata ya mamoto sentiment ni papa mbe alata lider na ye papa mbe olata sombi yango te olata ozongisa olata se eli clip ezongi epa mokolo nango donc vi yango wana matolo donc wana kutu déjà je m'en fous na part la chine na koloba respect fo ezala na betaka sete parce que nayebi ke clé ya mambo nyonso eza respect bo respecte nga mpe na respecte bino nga na onasalela motu moko te ya la chine ki vanter to kinini ke nga na bonga to nga bwe te kimona général nanga bato baye koyeba yango kala te ntina ndo kola na kini nabomba kimona général nanga mpo na ndo oluka vi na nga mpona bandeko nanga bana général yango lelo bana kini baluka mpe nzela po te koma mpe mbilinga bake mpe ambassade pa compliqué donc nga na ya poto na kimwana général te na ye poto na kikarine mokonzi na nga monde na bondi na ndenge na nga moko na YouTube alors na omérité mpe respect oyo bokopesanga nga mpe na ozongisela bino respect talaka age te yango moni na ndimi kotya na voix mama na nga oyokake soki alobeli nga likambo moko mpe ana ese mama boye asengaka nga pardon abangaka nga te donc bato bayebi si ozobanga nga eza bajaloux balingi bazokamwa ndeke karine banda yebana na me ya fashion ndeni babebanaka te yango ebimi ke yo ozobanga ngai ere yo obanga ngai yango nga mpe nazongiselako respect kasi yango tovandi mpe bien sikoyo bango babangaka ngai te ere bamankaka nga barespect nga mpe sikoyo na bandiri komanke respect sikoyo tomankane totala banani bakoyoka soni to banani baosamba mpo nga ere na omanke respect kana kati omanke respect nabwaki babeda shu nabwaki bajinoka bananga nabwaki bato nanga nabwaki bato nanga mabanga na kota suka ba Olga Kabelo perika sikebini atindeli nga siko bango siko ere tofinga na totala tina bando tira ba foto bato do bando koma osisi ka kofinga nga pe na bandi kuna na foto no ozoni na ndako bana no pe ba otuno mama c'est quoi ça papa c'est quoi ça bokomi tina niveau ndenge nini boye na boye to koma bongo nga vi na nga na mwa mkete naza mwana moke te jalousie ya ozala epa mama jaki ere azwi baproblème amoko ya liboso na niata na matanga bakamarade mo bamama chacha bayebisa bakarine biso tokei yo tikala na ye nga na yaka ata ere eke nabimaka a de fois ba 22 heures de fois ba 23 heures nayaka oselo te nayaka ata tovandi ma jaki na oya mpona lia bomengo ma jaki mo nde mobali na kufa bovandaka na poto kutu bino mo boyebi ti lelo nano kutu badebloka kutu bambongo na ye te donc mpona olobaki nga na ndolia mbongo na ye avant mobali nakufa ere esengo ezalaki to ande kolia tozomela akendaka memaka nga asombeli nga lubu te majaki na ana problème boye ka nde naki na kolia na 5 kobima ya facilité ebon lelo azwi problème natike poani nga mpe riba ndo oyindela nga na kolia majaki ya ndolala te ere nyonso na ndoza na ye na telefone ere nyonso na ana ye na telefone mambo ebele kutu bando oleka bato mosusu bayebi te mema jaki ayebi donc mpona koloba ke vie eza bongo
lelo soki na obi na ye pa majaki eza parce que nazaka pe à l'aise awa soki na ye na obi kaka majaki nga lelo na olia dongo ate eza te na ndako majaki otika nga na bokiloni aomata na jipe ta motu ata na pyjama aokende ti matongi alukeli nga dongo majaki nga mpona alala lelo namela boye ye moko akoma oflate nga karine okoma olinga champagne nabimiseli odia na tie na frigo nasali boye nasali azosomelanga ku bachampagne sans alcool mpo kana ezaki nga nakoma olinga na nga kaka namelaka ka champagne donc mpona koloba question enaki pa leste nenge pe na bando yata nenge pe na bando yata eza ndenge akongole bakokomona bato mibale te bovanda bozala na kimia bato misato te bakoluka baya kokabola nga naza parfaite te na mpe na makambo na ngai ya mabe na ya malamu na mabe na ngai majaki esupportanga nga mpe namonaka mpe ya minene na majaki oyo namonaka mpe ya nga nabeta liso te majaki asalamusanga 3 heures abandi noswanisanga na 3 heures du matin pongi na misu navandi nga mona simbi telefone natali 3 heures nabenga camarade mashasha nabi mashasha nga na okoka te émission pardon nini awa majaki abandi mashasha yebisi nga nayebisi mashasha nga nazokende nazozonga na ngai nayebisi nga nazozonga na ngai epa na nga parce que ero nalali majaki alamusi nga po toswana epuis nayebisi majaki na koloba te etikanga nalala na mati na mbetu majaki abendidra okolala te vanda kaka toswana mashasha arépondanga question moko abi Karine aza mama na yo donc zwa lokola mama Charlotte oza na esika kokende te okovanda wana bino boyokana kaka po yo moko ebisaki so atia mili mwa kaneti na ye biso mpe tosupportaka ekomi mpe tour na yo bovanda nga mona vandi na raisonne nazangi lokosa navanda na kiti majaki alobi asisi oloba nesi majaki nalalalala na matina mbetu nalali epuis nalamuki na ntongo bango mpo bayotala nga na moi Karine tokanzaki toyo okuta okei nabi mashasha obe nazwa ye lokola ma Charlotte nasilikaki mais après eleki mama na bele obomoni kaka émission ya mama na bele obomoni na internet wana émission na tosaki wana baprès-midi na ntongo modèle toswana tosala ata 2 heures dita toswana majaki atelemeli nga na porte ya salon nazwi sak na nga nabima nakende to mpo na nini mpo ye alobi kaka okokota mambo wana te nayebisi majaki nga nasalaka na youtube eza mosala na nga mwana mwasi bato abengi nga akomi deja na garde du midi il faut nayamba image akabi yo koki okota mambo wana te ere koyinda bato bao bandofinga yo nga mpe deya nalobi nako bandofinga bato nga bise majaki ata bafinga korépondre te majaki atomboka ya niveau ke nobi problème te na okende mpo nde toswani mpe mingi bomongongo eyo okende nga na na émission ere aoki nga na oke ye moka matina ji mpe mo abenga mama na bele ye mtakende ozoya na garde du midi malgré ko bamona na ye te aki ozwa ye amoni ye mpe te mama na bele nde na yo tinda adresse nde ayozwa taxi na ndenge akomi donc mpona olobaki après ere acomprendre nga nasali na nga mpe émission ye mo mpa ye atali amoni mpe ke ezalaki nango te mpo ye anda obangaki ezalaki nakotela mobali to nakotela mwasi nayebisi majaki dans un être ezala na kimia bato bamona ye kaka émission bato basepeli Karine osali émission bien est ce que bayebi avi émission na modèle mpe toswanaki ma Nicole kande na okaki abengi ma Nicole aratemo ye ma Nicole de motema bijou mpoko ma Nicole arate moi-même soki todiscute na majaki ma Nicole ovanda kaka otala nga na olinga mabe ya majaki ta parce que lelo soki majaki aza bien nayebiki nga mpe na oza bien po ere mobali na azalaki en vie na nde kolia na posa boye majaki opesa nga atiaka nga lese nga na yaka na chambre nga moko brosse na nga moko etikala ande nakendaka na yaka naza na bamashine alave te na ndako na nga bilamba nangi esukwa makabo ere mo nde nayaka tro na baesui okuta mpe so eka na ye majaki mo abeleli dialo repasse na ya Karine donc mpona epa moto mosusu na otika bilamba na nga te na obanga ti ya bilamba na nga nzoto te sikoyo donc biloko mosusu eza biloko mo mare fashion bolandaka kutu te bopozaka baquestion te bomitungisaka te eza kaka bato bazangi ozoka mpe majaki aye mpe nga nazoloba ye mpe ye mpe alingi aloba otika ye aloba topoze mpe bakestion balobi biloko wana eutaka epa bamama bashamama na mama malubo mboka batielaka yo biloko ya mabe na kati edefoi ozolia ozolala pongi mama nabi nga kutu se balobi deya bongo bakosi omoni nga nayebiso verité moko majaki yo témoin nde nayeki mpa majaki mingi nga atikaka na mbongo
po mashasha na lamba kamakasi nga natikaka mbongo mashasha na na posa ngai batuta je crois bat bayebi donc ngai batuta ce non qui posa non lelo mashasha sankarine olamba ka yambala mo te tia pesa ka mbongo ba na lambelo na chelo na bashase nga na yaka na bondeli mashashe za kuteka senga ngata pisa nga 100 francs pour na lambelo te donc so na rotika ya salam mona tonsi lili ya ba service on est voilà ya ko lamba na ba fête na ba matanga na ba ni traiteur au PC mbongo ba lambia te ba 100 personnes ya ba 500 menga mama na futela ki ata transporter na roba maman mbisi moko sala ki na liena sepel na on a besoin carton a ko ka carton eza $40 carton eza boy ye moko ko somba a epistele a sombelo na ba chasser a chelo na ba nini congelé mo abengo Karine na chelo ba nini eze pas majaki na kana ona ndako seka na bimisi boy ata jour papa Neo na Saint-Marc etabu bazaki pa na bato malgré bon mona ka Saint-Marc mais tozaki mo batebeli na ndako avant to sala émission na tibo mona to mela ba champagne tozo boma wana ndito ndo boma ya kotonda poto lia kimbisi wana na bimisi wana kalingi fufu na matembeli toke wana na ba matembeli na ba ngai elamba maka awa na assisté ba lambi ba tchenga ba chercher comme glace na kumbi wana ndako na tchena ba congélateur donc pour na roloba que ya na bilongo mususu soki muto yebite ba loba te poison eza lipa nango ba te ato na poto ba otela nga poison yebisanga nga nazo empêcher ba na nini eloni nga na otela ba kaka o ba otela poison pour muto okyo koma na idée bomé muto azo saloma be oyoki abimana mobali na yo to yo kito mususu likambo mobul ngako to sena saleta mikolo no ya ati ba masasa mbabenganga ba mama lumba benganga Karine yandeni faut leka ko mona ka Jackie alinga ko mingi ndenga za ba problème on to perdre mobali olekisi mo une semaine okyo lalisi moi 2 jours olekisi il faut kendaka balobi ba mama shasha bazana bazolinga yo te yango wana bazotinda ba message musu eza bango bazolinga te bamona ona te wana ba okosila ba batika ba mama batu wana lokuta ba mama na kuti ba yamba nga lokwa camarade na bango malgré na za mwana wana kuti lokuta wana batika na bango baluka na bango elo mususu nga ba baki balobi nga na sambisi maja ki ba obi pe kinga mno medise masanga soki alango ozo kangaka e ba photo et puis nana ba photo kangete yo kalikambo wana o balobi ya video bomoni video wana na cheki na page batindela ki o maja ki video wana ziana omoni jour a video wana ezala jour maja ki cimetière jour maja ki cimetière ya otala ninya mobali nae ngana tikala na ndako ngam ndatikala na marraine to tikala na marraine na obongisa ndako mama shasha mutabande ko sa ba salami wana voilà azobongisa biloko kuna ngana azobongisa ndako po marraine akina ndako bato nyonso ba mama Sylvie Mbala bato nyonso bakei muto ya filma video wana eza ya bijou mpoko mobali ya mama Nicole de bazaki na ye na video wana bomona na mama Nicole na zalate et puis ba mama Jackie bazonga ana ndako toaki na wifi te wifi ekataki parce que ba wifi nyonso e bando futa mana kombo mobali na ye lokola ba yeke constater que kolo kombo akufi bakataki wifi po eza lokwa bosana ki moyibi omoni po mbongo banque eza bloqué moyen banque futa esumba moko ezate po ye mukona ngo azate bakataki wifi donc mwana sikoyo akiozwa wifi na kombo na ye mwana mobali po ainstaller balobi que bakoya ko installer yango dans 5 to dans 6 jours donc tovanda même pendant 6 jours tosaka ta live te sans wifi mais nga na ndako na nga nayaki na wifi mais na nde kolala wa sans wifi bato babenga nga na WhatsApp mais nazozala ngutu wana bato bayebi yango te nazalaka en ligne te bato bakona nga Karine akotaki en ligne na 6 heures après 3 journées soki na beti to repara nga na koti en ligne na osala mpe mbangu parce que fo nazonga isusu boye na ye nazongi isusu wana kutu bato bayebi yango te mama Jackie continue nga video akangama nga Karine poster na bise maman o eza marambo isi eleka des jours kenda cimetière ozonga poster video na nga poster mais na poster bato bazongisa l'image Jackie tala Karine azoseka démarche no tala ndenga filmer yo otambola bien te na talon osafia image Jackie na talon atambola bongo po azobanga mabulu bilo bato bolata talon boyebi nga na mta basket ye alataka batalon bacrayon makasi wana siko na bamabulu a prince nde atambolaka okende kwenkwe po aobanga kweya aobanga talon ebeba makolo mpe ya brancard mojakina
Abi makone pe abraka. Kasi basi kitoko ndeba. Songi Benga na kati. Madenge maboko oh ma Jackie. Karine kuna filmer atie video no moko zotambola bien te po kaka okisosoni. Ye moko ta kokata ko lubana ngati po video yango ngako tem na filma tala kisongi ya congolais wa niveau. Place ngana zaki na ngati. Nyonso bazanga na ma Jackie bakendaka. Ngana lala kana ye, ngana koperaka na ye. Ngam na ya ba téléphone ngam na répondre ba message mususu. Nazana ba mot de passe ba téléphone nyonso. Nga de fongam na na clé à chambre ne e mona bosa na na ke na ngopeti pa na ya lali na salon. E na roya lobby après déjeuner il est clean. Au moins niveau. Donc pour na ko ba ke na makambo usola ne question na vandi se na chepe ya lito ke maja ki chana se. Ata ba boye ba titu ko chongo na sepe na ndinga kuzu. Mendenga kenda na ngawana na mambo na yebite achelanga libai ya tina suka. Nga pe na baka ke soit suye soit nga. Yango moni ba komisa biso ba lesbienne. Et ça est le côté. Te nga ko tuna bangila nga wana tipo. So beto kina mo mbal benga ba mtoko mwasi na mbal loko aza mwasi toko mbal lesbienne. O moni jour maja ki a pété dimanche pour a pété ki samedi na direct chez mon con nani na Facebook na a pété pe dimanche. O moni après ko pété wana tellement elle na kanda na kata vidéo ko kata bino mo bomo na ndo kata ba appel ba toujours ala te ba soda ni wana tellement zaki na kanda makasi akota ki na ndako ko bima biwe akutinga na kati live asilika ki ya niveau maman Sylvia ki wana ma Sylvie mbala bebe na osilika ona talaka kake abenga ti garçon wana nga mo témoin chimel libre abengi a poser ka question yo kotika kombo Karine te nga moko témoin na main libre a répondre maman Jacobi ngana kotika ka kombo na ye jour akobima pe na vie ya ngana na bolingo na biso ya no bi Karine aza mwana na nga ye pa répondre na nga aza mwana na ngai te poso to kabwana eza pona yo bi non so yo finga kanga tembe to kabwana te yo banga na tshaka 18 couche fond de terre olobanga na zama bi oloba nyonso ko ki oloba ali na suka ngana ki kozongelo et pozo senga nga ba pardon na sese mozo kosa batu ke ngana to zonga na ngana to zonga ni la wapi lokolo bando finga na vidéo nga pe na ko mo répondre na vidéo to finga na ba vidéo nga mo témoin après live à dimanche wana ya na Facebook na sima a yindaki pour na tomboka ki maja koko benge te maja ka bité na benge pour na finga maja ka zo finga na téléphone garçon na ko kata téléphone nga ko na bi modèle fingi ya répondre au te boy lobo ka voir no kuna na YouTube a répondre nga manfou donc pour na ko ba ki ena mambu suku te lika ba ebité. Et puis, il y a qui mange qui n'est pas télé, et l'autre choka mange qui ils ont tout été pour ba finga, et l'autre choka ma casse, et tout ça bat maman, autant mon bali au bandola la naïe. Et puis mon bali a celle là, l'autre côté, oh yo boko laka, oh c'est la nyonso. O wele le lo côté ayebe pe ko mo sel ba lo na mobile le lo ko mbali no ku fi bo o wele le lo côté ba wa ndo sel ba video aba ndo expliquer mo kindengo za mabi aba ndo expliquer ndenge yo za mo sa niveau ne ndenge ya lekio na kitoko ndenge o lataka ba biloko ya deuxième mai maman to raisonna rapide ya tala yi mo ka bien sa bi Karine o moni bilo mso za kilo so na liste no mona mabe no te ko vanda nde na vandi musika ni na moni garçon na ndo kafinanga ngaso na msibino ke maja ka porta garçon na plainte bokyo nzima na même na nim naza na numéro a PV na ba no nzambe likolo ma fashion toza 1h du matin jour maja ka ke porter plainte na nga na voiture na miss na la police a répondre maja ka bi lokola e amba liboso yo porter plainte biso to considérant le corps bolingo mte salé bon mais ce qui est commis deuxième fois moi jaka pété là ba policier kuna popo na ye alimeka ba biseka ke non to kanga e to sala bo ba non non loko ezana ne bandeli e suki na lukana ba makambo azoloba na kwenda ye ezate kakuta eno na nzela menonce ote ba lobine ka bongo ye pato boki basaleli nini na pe vango ale abengi avocat kuta zaki kutu musika to landa avocat na voiture na voiture kota avocat zalaki akota na bureau ngatka na voiture na ndenga ki osol donc pona ko loba que eza na biloko subino bota ka na internet bo mona ka imate kiti erna to ke kuna la police erka ba beti kombo na ye ya mukanda mbila répondre mazaki que aza déjà na ba dossier na kuna ya ye moko ku ya mambu su ba porter ba plainte
Batuni, encore lui. Madame, il n'y a pas de problème. Ici à la police. Connu a un problème. Donc, il est connu dans le service police. N'a pas de problème, mais voilà. Nzambe. Mais est-ce qu'elle est monsieur Lika? Est-ce qu'elle est direct votre baby? Donc, il peut au moins que tellement votre baby, tu vas la Bossa la Karine j'ai parce que ça yo mo yebi me fashion kana live now. Oui. On a qui en répondre on ben na Oui, pe oui, no oui. ma qui pour na boya qui na ngaka ko ba melo na iso vérité makamona eza na niveau ambila. Parce que maman Jackie ndenga za boye atambolaka na voiture de foyer moko akendaki na mbila pour même soka zi problème parce que moi mbala na ndenga mbila liboma aka pas le pays en mina c'est na nzela yango ne fallait dia kotika mam na mbila si bon mona ki akoma ki o ande ko nga mwasi na kofinga lisude te mbila ke bisaki eza kutu te ke o nga na tie na se pona ko mosambela malgré ndo sambela ndo finga kaka ti mbila ke bisaki nga ndenge bayebike na mukanda te benge bakosa basaba jenga mpe nabengaki avoka ebisinga bikarine kaka ndenge oza na nini wana numero yango bobenga yango nini te numero wana o atangelenga numero na nga na se bobenga yango so numero voilà abi kaka na numero national wana okangisa mutu numero national nde identité na yo nde makambo nyonso kaya yango na komiti na kufungoli nini compte na nga mpona na numero national siko bajana basalaka mpo aza na mokanda te nde tokosala boye nde tokozongisa boye nde tokozongisa boye baolala na poto baolongoka na poto baoyeba teke kolala kolamuka loi echange tozolala tozolamuka loi ezochange mabeso na ye nayibi eloko na yo mabeso nga nde na ye nasali epaka nasali elo mwa mabe wi baokanga nga me na niveau nde naka na nini national bakokanga nga baorefle nga te soki na dekone batie nga na boloko baorefle na baonga te botikaka kolotaka bandoto wana bolotaka ezanga motu na makolo donc soki na dekone na tosi mibeko te batie nga na kasho à la limite nazwi mpe avoka asambi mpo na nga mpe zuba siko nga nafondaka train te nayibaka te nasombaka eloko akope te nasengaka makasi donc te kosenga kutu moto akokangisana ndenge aza te La Chine boyoki en tout cas toyoki yo toza na eloko so akoloba te biso mpe bamikolo ndenge olobi torespecte yo mpo orespectaka biso c'est vrai parce que oza mpe nzete te donc bato balotaka tokofunde bakozongisa ekini bandoto wana eza bandoto ya baba elobaka te baba te aloti akoexplike yo nde nini alobaka te bokolotaka yango kaka nde bomanda kolota o nde nayaka sika na deza na ndambo bokomona nga 3 a 4 a 5 bolotaka nga soki na okendaka afrique nazwi mokanda na nga na volonté na nga biye yango mpa na mati nake na zongi soki bokanzaka ya korefule bokosi mpo ero nde tosolola bino tosala émission nga mama na nga mabolongo na se donc mpona kolobaki nzambe wana alalaka te arataka te animbaka te akotika te bokoloba bokolemba bosisa basoi na bino bokotikalaka mpe na soni yo moka na kwani na sakweti notala mwanango mokanda mpe bimi ata zwi mokanda ina na pamba otela bato monoko ekolongwa ina ne ekomi aboti kaka ndenge olobaki na okaki yo ayibi mwana elongwa ayibi ekomi mpe mwanango ka etata ne nani mwana non bochange langage te mpo liboso ezalaki onyata poto teti na nyati poto ekomi o banda ya poto atelenganaka bino bato bowutaka na bandako na moki siasa bomemaka wana motu boya na poto wana bino nga na kini nasomba ndako te na poto mpe nao nasomba te mais aussi longtemps nao nakufi te naosomba mama denis kutu aye kozwa kutu kibokonzi na age ya 51 aye okoma mama présidente na age ya 51 na siko nga na moins de 40 naki koperdre espoir ya nini yango soki mama denise akomi première dame na 51 akoma première dame yebisanga estce na age ya 50 moto akokotia so ata na eliki ake mokili mobimba bando okumisanga bakotianga na bajournal na bando mata na baavion na bando okutana na baprésident bamboka motu nakomosolola mpe na bapremière dame bamboka motu bakomi bacamarade nanga moto akotiango na motu na ndenge mokili toza toujours désespéré mais mpo monaka nzambe atalaka age te atalaka ngonga te na 51 na eleva mama wana atambola mokili mobimba donc mpona olobaki nga kutuko manfu namoni motu moko akomi na commentaire karim
pekisa papa robo na kombo na yo papa robo na opekise je na pekise kombo na nga otanga ya nani ba liaka na kombo na nga ya botike na loba na ye so to pekisi ba kulia na kombo nani bino mo remarquer te po bo mona ke ngana za nga ka intouchable Hernando de connaît Fali bon on soit journaliste na bando profiter ko côté la Fali a manqué Fali a fingi président na biso mais Herna défendre Fali bon moi ni bon on soit poste na bon monani bazangi misala bakomi oh Fali a recevoir biso oh na Fali pas le baza ba petit na été pour na tuna makambo ya mère fashion Oui, maman. na tuna makambo na tuna kinabikaka ba petit na bino ba répondre abi aza peto yebi bango te bango nyos bando yo tunda na ba rep na biso bando la taka kumbo na ngapo na ndenge bino kaka yo pesa ka position donc eloko te pour ze loko lokoso concert réel 15 na kine après concert fallait ozonga poto bon sepela bon zoka ba surprise ka to continue actualité musuma mbu o esili eleki bozoka eloko ki lokoso bo mona ki eloko nzambe bapundisaka yango te nzambe asalaka makambo na ye na temps na ye bato nde baloba apesinga mbongo azongisi bome afashe nga akonserte nzambe likolo eloko te oyo naloba wana verité na verité mpe ti suka yango tolala tolamuka banda babanda koloba banda babanda ti lelo omona maloba ezochange bango preuve ezala kaka te epuis ndenge ekomi na leta toza awa ye mpe fali yango mam nyonso bando poste kaka nyonso ebando lobama kuna yo omonaka suka nango ata après mambo ya leta ezaka ba 2 mois ba 3 mois ba 6 mois ba 1 omonaka tokoma kaka ere ebima tokomi kaka mwana naka na lipunso ebana bapasa bakobotamaka te toza atokoma otuna bana ngo bakenda wapi estce babotama tokobosana mpo eloko eza te eza nango na ndenge ya mapete na ndenge ya solo na ndenge ya verité ya kibonzambe nalobi fali asengi pardon asengi nani pardon mama ya bana na ye mama so efali asengi pardon omoni voice na bafoto capture oyo makoso atiaki eza telefone afali mère fashion eloko nga nyonso ete oswane mère fashion so ete oswana nga deya nasali émission nazwi capture no na tie botala mère fashion na ndo ekolinga nga na oboya mambo ndo komela nga yo mpe posukisa nga obimisa mpe yanga ti mpo nga no toyaki na bolingo tobebani ti okobimisa mpe yanga sikoyo ye ofali akomela eti lelo emonanaka te makoso atiaki capture ya telefone afali nga naa nango na telefone na nga oyo makoso atiaki capture ate mère fashion nga nde omona nga boye naloba na bato toujours na mayele ya classe te mais naza na mayele ya kibomoto omoni avant nakota makambo wana so nayebi motu na makolo te mambo kombeleka na youtube anakota te combien ebele nayebi na nga ngo te na okota te surtout ka ya fali nayebi ke nga na bango orange eleka te na okota na nga te mais so omoni wana nakotaki mpo nayebi nde bayaki kosenga nga nakotela bango bapropose nga na mbongo na desac bayebisi nga mpe ere tokosala boyebi te eza mbongo ebima soki mbongo ebimi yo mpo kolia lisusu mama natali kaka nzambe mama na nga te yanga mikolo nyonso nabi likolo ya mbongo naki otrahir nzambe ya mama na nga nabi yaya esimba te nosango te meloko esala nga mpasi komona ke likambo eza soki mpe ya fali nani ke ekomi ya nana nini bokomo tia bafoto nini na miniature kofinga mikolo nyonso na mituni ye asali nini bofinga te émission moko mibale 4 5 6 te mama omoni kote moto akufaka ezaka ata na motu moko mpe amemaka sango yango omoni ke nayaki koexplike verité eloko eza te fali asengi pardon te fali asengeli pardon wapi soki moto akutu nao na zemi kutu totya neti ok tokota na ide na bamere fashion zemi ya solo kasi tosala lokwa zemi ya solo yo se omona wapi mare fashion yo wa mwasi afali bobota bana mibale eske so ozwi zemi na misato yo oganga wana mokili nga na oganga te na ovanda nango eloko bagangaka yamba liboso nde bagangaka po toyeba mais yo deya bwana motu bana mibale deya bobota soki ya misato azali dieu merci se kaka aleki ya bana wana eske eloko asika eza mpoka mobali yango obotani mwa ya liboso na mibale ye wana obotani ya misato eya problème te so okomisi yango problème mpo oyebiki eloko eza te epuis mama nyonso ya mare fashion biso tobota te bino boya bamama boboti biso mama nyonso na zemi na ye
aprotegeaka zemi mpo zemi eza lokola mwana aza nanu aza sensible ezali yango mona babaka ata moto aza ya zemi il faut pas kotambolaka nde toka na kini tolata bilamba etika libumu bazoba te bomba libumu bakoya koyibo bana meme awa il faut kobomba libumu meme awa na poto sikoyo yebisanga mutu siko aza na zemi mwana aza no na libumu nano simbi na maboko te internet to na bandoki na ba magicien na ba pasteur na basali ya nzambe na bakizengi na bato mayele na maboma na bato normal oya ko exposer bano no babotama te oya ko exposer zemi no bongo est-ce que à ta place na to ko raisonner te bino mo ko comprendre te que eza lokuta boko mona mensonge ata na misu te mama omoni zemi ya solo muta ko bomba ngo penza zelia boti omoni bana ba bimi boye abombi ka bilongi ya bana bozwi ata photo to snap bana na cheki wana bana ya Google la mama bimisa ye bakolo bana ti zemi achaki akati mutu atie longi ya pamba soki zemi ya pamba babimisa ye kolo zemi na pasha na musuli news bachaki kolo zemi ne longi na ye po mona ke neti ngande na bena na mabele pona kanga photo na soutien comme nga problème no kanga photo poso okiata kosuka na piscine olata bikini olata mayo donc wana libele mutu amona ki place ana evimbi wana libele et à côté mambo midi 14h te mais au mona ti lelo langage échangé a ndeko na biso moi ça comme tu ba adoration na snap na Instagram na ye et longo irando andoki na likolo ko mambo leta akoma tu adoration akoma ndukumisa nzambe kuna donc pour le bilakisi nini makambo ekomi grave comme osenga intervention ya nzambe to me mama lokola bazoba te ba o ba continuera ti lelo ko tya munoko ke te ndenge eza wana eza zemi ya solo team niki eza bato balingi ye te et puis eza bato balobaka ya omoni soni mutakwei na velo omoni koseka soni okwei ozoki me obina seka kaka mpo bamona kaka naza bien eza koseka soni ya mutakwei na velo bango mo bayebi ke eloko eza te mama mobali oyo alingi mwasi banda mambo ebandi mobali ana fali alobi eloti me mpo alakisa kaka ke wana mwasi nte mama biso soto abasi mobali oyo olalaki na ye posé mes ans dans le coxi 9 mois t'es tout ça le collier na ba 7 mois de yo la le nambale na ça fait 7 mois abala yo ndenge yo zomi chaka yo mwasine mso auti kinya a opesi ba cadeau saki yo bomba ba message na o banda ko melo ya ba jeter poti bolala ki na tonga ya bolamu ki bopanzani ya ke yo ke bokomana ki chero komi bien ngapi na komi bien yo poti kali bien ça va ava bolala bobenga na ki to kutana wapi waki na place à rendez-vous omoni kota voka bakena bango likolo enquête esalama sikoyo il faut loba date ozemi ekotaki mpo ye nde mwasi oyebi jour zemi ekotaki enquête ekomi na niveau yake il faut loba jour zemi ekotaki il faut loba heure oyo bolalaki na ye il faut loba date il faut loba lie nini bolalaki so ezalaki na hotel to na ndako na yo ale enquête ekosalama baotala passeport ya fali est ce que jour wana na heure wana na date wana azalaki na France na lie wana oyo koloba soki hotel wana bakiti na hotel limbisa Karine après il faut appeler ça la CAF soki zemi eza 7 mois 8 mois aza inscrit na CAF il faut appeler ça soki aza enregistré na CAF et pas na biso na France omoni wana nyonso wana omoni kote siko mayele suki abimisa bozosala bino makambo sentiment ka mpo bomoni bato baotondela bino ebele orke bato wana nyonso bakizengi na bakizengi manque à faire na poto eloko esa eza te wifi ezotelengana tokota toloba tobenga zemi fait la enregistré et pas mais sa femme na yo na hôpital na CAF sekelo moka aden bamakambo wana na yebiso wana eza enquête ya mbila nde mambo ekomi na mbila me oyo yasengi aden mama yebisanga sikoyo na niveau ya fali soki ayebiki alalaka na yo ti lelo ayebi mpe koza mwasi okoki ozwa zemi est ce que osenga aden mpo yebiki lelo soki résultat ane ebimi ya bana ne ye mutu akozala emilie mwasi akoperdre ni mwasi ayembaka mwasi asalaka ni lo te to balukaka biso nyonso na poto me ye mutu azasali mpona mosala na ye
image na ye ana besoin image donc ye moto operdre anke ozwa risque wana te ato wana afrique te mama toza na poto akokosala baje na mambo mwasi te mpo ye moko ayebiki papa ni kofi abeta 10 ans na kini mpona mambo ya basi oyo mambo badafis oyo donc ye akokosala baje te na mambo basi aya na baje moko ayebiki tolalaka tozalaka abando osala baje ki awanganaka asalaka semblant ale yo mwasi ego okoma ntina niveau ondima bafilme ona zemi yango na place kuta ondima bafilme oseke ebimisa zemi video oyo ebimaki wana ya moto aoganga likwa mbeto mwasi azemi ya state moto wima agangaka abimisama nini mpe mana oyo anda obimisa yaya zemi so ekomedi ya monene bongo lembiti asalila biso bavideo oyo olembati parceke video oyo ebimaki aza likolo ya mbeto aoganga wana oganga anda oganga misisi ezobima mwasi azemi aoganga bongo non epuiske ototuna na question nani ando snape po video wana ebima po boyokaki ye moko otangaki kaka na bana na ye po monaki eloko eza te toute vérité n'est pas bonne à dire oyo eza batv oyo ezaka bacaméra tokoya to expose bavie ya bato te mais ere moko ya bosala makambo bosalaka kaka mpona sentiment te ngai nasalaka makambo na nga natiaka toujours nzambe liboso ezala na bozoba na nga ezala na makambo na nga bia natiaka toujours nzambe liboso bato nyonso baya bamekanga bazinda wana eza bamipepe nge ebangisanga te mare fashion mwana omantumba yaka ngai nalongwe pa fabrigas ayo remplace nga lelo azapi apumbwa na abenga na nga yo te fifi si bava to bando solola ye mpe ayaka kuna bao nyonso ayaka nga na ye toyokana te towe lelo te lelo azapi aza te na fabrikas okuba solola ape te toke mosika mikuwa mpe na bokola na ndako ayaki fabrikas mokolo kuti ye mofa asekisi nga na lisolo mo toseki na ye donc oyo kake matro mama omoni eloko eza eyo te atosali nyonso nga koza numero 1 youtube nasimbeli yango kisi te nakotela yango ndako nganga te lobi nalandaki émission nomona ndolanda yango lelo na moi je crois na telefone na majaki mama novage abengaki abi karine motu lelo nini afuli edingwe lelo baida basalaka émission basalaka théâtre na edingwe bango bazwa kisi te ka nga nde so nasali na ye nde komi naki ozwa kisi bato nyonso na kini wana bakoma oyamba edingwe mpo ani bolo bapeti bazwi baki osimba kisi me nga nasala émission ekomaki naki osimba kisi il faut bocomprendre kaka ke nga nyonso nasimbaki ekoma or ata motu bande kolobela te bakomi kolobela siko nasimba kisi yango edingwe kisi wana uta na okini ti lelo esalaka mpo edingwaka na kini ya edingwe mpe abongoli motema lelo omoni te abongoli motema seke kisa siko ndenge abongoli motema seke nga mpe kote okisi fe pola ti seke kisi fe pola ntango mosuku kopola yango yango bazozo baki peut-être kopola yango tosala bongo bato nyonso eza na baya mibali bango nyonso babima na internet base mesure na nga nakipaka bango te mpo nayebi ke wana mopepe bakolobelo 2 mois 3 mois toke mosika tata bamaiki lokamba na nyonso nakini bando asa neti batemelanga ese bakanga youtube ti loba na bachaîne youtube na atanga bango nani atalaka bango baki pekapeka koma omiboma mpona na bamabaya na nzoto achange o mabe alata o nani atalaki ese kombona etangama ese bato bayebi kutuka asalaka ata youtube ti lelo mai ti lelo asalaka nga mo mwana afandaka na tali azalaka kaka mofoto moko eleki liboso ye akenda wapi azalaka kaka mama oza na youtube ondenga na ya 2014 ti lo batangaka kombono na mabe na malamu ekitema te eza lipa na nguba te oyo eza kisi te ya kisi ewumelaka te ya kisi ekendaka nokinoki satana apesaka nokinoki obongi nokinoki mpo yebika obomokala te ya nzambe eyaka malembe mata apres 20 ans sukasuka ekumaka do bamipepo bozomona oyo ematiki te naza na ntango natenga na journaliste moto obimiselanga video karine afingaka nga mpo ayeba natenga nakangaka cle na numero 1 fali mpe nasala yango proprement ide naka na ona asala mposa na nga lelo nzambe asunganga esimba me bango nyonso oyo basalaka boyaka no bobandi na ofinga epo eloko elekelanga nga mpenza karine so mpe nasaleli moto émission nafingi oyo natengi komono nafingi bamama no nafingi bapapa na yo nayebi mpe yake nafinga yo mpe nafinga oyo na buda oyo na ignora yo mpo bango bayeba ya différence ofinga na oclashe te okomona nga karine te okomona nga te me bango basilaka na soni osisi ofinga nga mpona alakisa bango mpe kake nde nakonzaka bango ofingi nga osisi oye na yambi yo obosani so olingi ofinga ka maloba nomo ekangi yo na monoko
siko mokoni nga pe na ovanda pe na émission boye navandi na njo sela bajournaliste ana nyonso bafinga nga baémission bango baloba français bien ti bango batengi na bayina na baifasi bango baza oyo baza wana te preuve adeke nga kutu na ya na rtga nakuta fifi me ngam nasaleli ndano émission na tiki nga eza na mibali fo nga nde na banda na tiki nga daya na mipesa ke moninga mwasi kokoleka nga na kitoko leki nga na nyonso meke mobali oyo akino tiki nga nazwi jamais loba nakuta mobali célibataire nayebi yo te nalingi azalaki ex no peut-être meke oyo nga nayebi mokili yebi ke bozalaki na yo tiki nga nazwi te nozwa te nakozwa te donc sikoyo bango nyonso na bamalesamba donc namona bango nze bana mo boye bayeli ekoka onze ekoka te neti kiwelewele mosusu abimaki wana mikomisi leki nanga komona kaka modele misu na ezindi wana ezabela ngai komona kaka modele misu na ezindi wana mpenza poki mokolo wana nde towanga na yango mama elongi oyo nayaki nango na 2018 yango nayaki poto estce yango naa nango lelo na 2021 non du jour au jour kolala kolamuka ata tobombi wana fode te ata tobombi yango soki mpe na anti nini soki mpe banini yango totyaka bamake-up yango tozokola kolala kolamuka tokoki kopusana na kimpaka ti moko mosusu olala osutuki suki ya pembe moko mosusu kolala olamuki osutuki boye neti ye natikala na nga mpe kofingi te eloko towelaka mpo nalobisi baninga na ngai équipe nationale moki ozwa courage oselaki émission ofinga nga neti yo okofinga nga na nini fia camion nga banda botama no nalaa na camion te de butu ti tongo yo mpo lia mpo meli fo laa na camion soki nga te na bamusicien nyonso oyeba na vi babwaka nani ayeba yo ata kombo na ye mais fashion yo oyebisanga na banzembo nyonso oyoka so oyoka libanga na ye jamais mais anda ozala na bamusicien nga nayeba ye mpa bamusicien kiwelewele wana me na fuli oyo napesi yo valeur soki omoni esimba te nga nalobisi baninga na nga kooblige nga te so omoni esimbi te kei na kimia ti omona nga te ke na ye ovandelo na kiti nasala elo live nafinga o non eza lokola nde tozalaka boye toyaka lokola toa na taxi to toa na bis tozotambola na moto akokita na gare na ye bato mosusu mpe baoketi terminus so yo place no ekomi awa olobi ke nga nalembi nakita ya tokabwana kimia vie eza molai on sait jamais tokokuta na esusu mpo ani yo kokita no koluka kaka ofinga olukolakisa bato nzie yo ndo wana monoko mpo nga kusu na bina banda kofinga bato bato bakobayinga mpe bato ebele baobanga ngai ke karina akaboye nga mpe moko mosu na omeka oyo osanga boye yango to mosu na evitaka nga na bango nyonso na neti ekiwelewele wana ya mwa mosana kati madame ya nini madame abimisaka chente moko ya or ya 1000 € ya ye oyo bino de abongona ye nango na émission mpo abimisa efaki ekodefa ya moto ayasala nango émission ya ye moko aa nango te motema mpo olobi na nga okoloba na nga nini bajalousie mal placé eza sens te okei kende na kimia okofingela nga ya nini okomi nga no age moko te babota nga na lubumbashi na aka na yo ote babota yo nga nazala yo moko oza na bana na yo moko nano bana batata ya explication garçon moko nano abota na ye mwana abanda kolakisa biso leki ne tokamoka leki olalaka na ya eloko babebananaki pekapeka mpo kipekapeka mpa asepelaka na leki nango nzoka mobali na ye nde kolo zemi ya mwana na oyo abotaka ava bota mwana oyo aza ne ya bebe na maboko mpo aza na mwana bebe ava mwana ya bebe aa na mwana mosusu akoza ata na ba 2 ans to ba 1 an na ndambo bilo mwa bongo donc oyo eza 3e bakomaka bapire naki pekapeka seigneur jésus bakomaka bapire naki pekapeka awa ezoma te ekita oleki nanga nzoka mobali ne me bazalaka batali biso kari nalingaka bana mike o nga nalingaka bango kai bana mike yango lokwa bazalaka baleki na nga nayokelaka bango soni te nayaka na présente bango me bino bosalaka kama mbongo asalaka bino bosala yango sesi yanga siko boyaka obelela boyaka olatisa yango likolo boye ezalaka nini kindoki bamama nyonso oyo bayaka olobelanga karine yakabelaka mibali mbongo ose na obima na mobali mbongo eza yanga so nasepe na somia mobali nanga ata mokase ata sapato il faut naya oprendre naya kopesa bino explication combien de bamama babengisi mibali na bango na bapoto mpe mobali aye poto opesi ye mokanda mpe akimi yo atiki yo na bana combien
Combien de maman au penza ke ozana mobali bovandaka na ye pe ozofutele babiye bokekini bomati nyonso bovandaka na ye yo moto ozosala na ndako mobali avandanaka libumu ekomi ye monene na semule obimi na ntongo okeka yo ozongi okeka ya pokwa osali okomi depase yo moko kuta ata perika malongo eza te ozalaka aire nyonso na chapeau na motu na bajoking na nzoto mpo yebike nakangisa mbongo ndako mbongo akolia bino na bamamo bakonzi ya bokomisa mibali basi bino mo bokoma mibali bobokolaka mibali Eyo mae. Yo bongo na biso. Eyo mae. Mère fashion. On m'a dit que l'homme sous un an, l'eau battait par respect. Parce que moi, on dirait qu'ils zengi, on dirait yuma. Te ozaki sengite. Bakaka. Oh, Karina boko la mibali. Nga boko la mibali. Te sui na lingi mobali. Sui na zana moi 500 nga. Mobali na nga na besoin et loko na moni $100 na kosombele pour nebike na lingi. Pour être kabona na bango. Na continuera kosombela bango. Oh. Vina nge koma na contrôle bosela nga calcul onze na pic. Bino mona ba vina bino. Bozoka na temps talinga pe banda bu jeunesse nga tina ko 40 ans. Na bokoli mibali combien? Mibali combien ba escroquenga. Oh. Ba mame bele ba na poto kuto asombi pe mbongo na kangisi poka famille ba respecter mobali. Asombi penza lupango na kini machina kombo mobali. Po lobi ba kabone na mobali amelie lupango. Atika lipe yolela. Atikali pe sans lupango. Combien mibabasi obabengisi mibali bauti Afrique baiti poto combien? Et puis mibali on pas combien après bovandi pete boboti pe banake. Ah, tozaka gentil ko mère fashion. Tozaka gentil. Babi avolongo lelo on a liso mninga tano on a liso na yo. Est-ce que ozana pochite? Ti yo moni ya muninga est-ce que otali miso bien na kitatala? Biso sonde tozaka na ba problème. Parce qu'on a ba problème na biso to tu komona ya ba mninga msu grave. Ke ya yende za somo te. Yo peso otali vino penzo ofandisi makanisi kimi obanzo tala bandana mta de vierge yo komona ko mta de vierge ko tunde a escroka yo. Na bolingo to msuka jo ba de vierge ozeli ngo naze mi peta msu bomona na pete oyebi pete combien de ba maman ba boda bana ba ngo kutu ayebi na tata mwana te. Po alala kina mibali misato ebi koloze mipete basundole na mwana atikala kana mwana yemo azanga ni explication pesa mwana combien de mama yemo wana zemi maiba mkona ngote maboti pe bana na bana babomo ibatambola combien de ba mama bana na banda kuna bana bakindoki ça ka délivrance bana na ote bana bakindoki na ndaku. Mais aujourd'hui, en même temps, moi, non, Karina, ana misala mabe, maman, avant mon misala mabe, yanga muna no yabana no luka no délivrance abana na yo. Nga so na kindoki yanga Charlotte, ma bolo ngone koma noir. Pona olela nzambi. Donc pona olobaki ata na makasi nga so nzamba okelinga ma hotel délivrer nga na kindoki yango se ka délivrer nga ta oyo kila ta mama na nga mawa. Po Bible lobi soki ozo sambila, eza nzamba zo batela yo na libota na yo. Donc, on a muchopo côté na bima pe na bima na muchopo bien. Si comme misala il faut bobando sala, il faut no bobando ka ba délivrance ba bana na bino. Ba kindoki o bana na bino bana ba kindoki muso ezaka inconscient muso pe conscient parce que ana poto to ki pa kindoki te. Omona na kini nde ba kindoki akapamba na Afrique. Elo ebimisa ba kindoki pa pamba nzala. Asko lokwa nzala ezate munyoso olia soso oyebino teke ondoki. Mais toi na bandoki na bandako. Kaka bana oboti to mobali ozana ito mwasi ozaka na ndoki munene kende bolali apumbo akei. Aolia misunya batu. Mais yo mo ozana yo yebi ete. Mais quand même omona bandoki na YouTube. Ozomona bandoki libanda menanda kuno yango misu wana nzambe yako fungola bino ngoka na suka. Ebo yera ke pana nga Karine to linga ko to lela yo. Bomona kindoki wana te boyaka ne bandeli. Si botala nga depuis na kana kini bino bomona te ke mona azani na kindoki na posa na pembe nete. Na kabela kete pona kindoki ni aufrenenga. Mwana azane mpoli na posa pembe nete wana bomona rate. Eka boyaka bokomi pembe nanga. Ebo bungeli nga so na bungeli bino nde ebo yaka omona kindoki yango. Do bino ba miss nzamba nga fungola bino ba postra o bino bosambela chaque minute nzamba nga fungola bino ba miss na retard. Te seke botika osambela. Seke botika. Pour ce faire, vous avez nzamba solo nzambe fa la soka na vision ka mukolo talinga karaboy. Ala kiso ke ote. Oyote. Pour ce que vous avez nzambe molili na lumière isangana kati.
donc soko za nzambe wana bosambelaka na bosa seki ni bandeli kande bondo mona ngai faki bomona mwana ana kindoki boko mona kindoki na lelo ta banda boyaka olinga nga bokuta nga yana babolingo na nga na linga bana mikie wana ba senti wana boyebaka ngote ya lelo nde boya otemela nga ya linga ka bana mikie ti boyaka ko approcher nga bino boyebaka te ke wana vina nga bokuta nga na ba guest mawete wana te o lelo bofungwela nga mbanga alingaka bana mikie mbongo nyonso topesa kakende opesa bango emanda kolala na bamisie na kini wana ya bana mikie na bambongo na bino estce wana nano ata bana membre bazalaka estce la chine ezalaka ezalaka te sikoyo na courage nini na courage so okabeli mutu omoni nga nazala so ye mutu asenga malamu mare fashion naza genre bato so ye mutu asenga malamu nakamuta soni nakoluka te tobeba na tosenga mabe na luka tokabwana kimia eya lokola epave wana soki ezalaka mpo na nga moko ka ndenge ayamba nga na ndako ne malgré abota bamamu na bota nga na okosa elata video te na nga nabima na ndako ne mpe na nga nabeta ta lisolo te bato bange bakamoka kari ndeni yano aza bien na nga nasukisa bongo ye mo mutu amema mamu na youtube yon tosukani boye mpo nga natalaka bolamu mpo na otala lelo asali nga mabe me natali bolamu eleki ebele natya na se nga naza jara bato bongo me namoni siko bato bakoma profite na sambla na nga so natali bolamu bamama basunga nga bazalaka na nga bien natya na se me te ekoma okoma de trop o siko ekomi lokwa mai emati nga na likolo natali ekomi na gene ekomi na mopende na otika te ekomelanga na mongongo to na zolo nazinda nga nakozinda te bokosi ekokomela nga ata na luketu te nga nakosote mai oyo nga na ozinda te bokosi fami nano nauti fami na nga nano na kisasa bakokanga te nasala mosala oyo balingi te nasambwisa fami bakokanga te ti leo bazonga na nzela bango bakoma babenganga star ya fami ale bino bato nakuta na bino na balabala kote babokolinga bino nayebi bino oyo soye ba 4 ans soye ba 3 ans soye ba 2 ans soye ba 1 année bo ape asire mpenza aboni bajebweko nga mpo na nga oyo na osenga na bino mpenza bobanda na okodelivre bana bwana bango na bandako baza na bakindoki mibali bwana bango wana vanda tala pe yake mobali aza yanga ata aza mobali ya bato navandisaka délivrance yo mobanda nano bimisi na mobali ya bato azongela mwasi na ye ya liboso na bana sundola mpo avanda na yo eyo mae osisi délivrance na vie na yo na famille na yo comme ça ozwi temps oye kosunga nga mpe na délivrance ya misala mabe oyo naka nango ya bakisi ya edinga oyo nazaka nango oye osunga nga wana ata na miso ya nzambe wana raison mpo balobi banda na propre maison na yo nga naza bana ya bino te oyo bozwaka bacourage wana na bana bino mo bwana bana na bino bayaka na bazemi bezanga batata nanga munayela nanga mpe bino mpe zemi te na la chine ke nayeli bino mwana bobokola nayaka na mibali nanga soki esimbi dio merci soki mpe esimbi te eza problème te mes obligations te bote yanga na kimi ata opesi bino exemple ya palala ayaka senga pardon na ngina limbise me botelemela nga boloba na nga ni Karim tala makambo asalaki yo boyebi nayokela bino na tali mpe ke bachinois baa na raison papa stop na blocage partout mpo bozongisi nga makanisi mpo naza mpe mutu nakoki mpo osala erreur mais eza te ke biso tolingi mpo biso tozosunga te bobandi osunga nga lelo me boyebaki ava boya lelo lobi nazalaki envie na vive na bambongo na bino te alors toza bien soki mpo omoni ke kari nango nga nalingaki ye azala boye lokola esimba te nakende bokende na kimia soki bobokokende na kimia omoni décision nazwi kaka omajaki azwi nakoyoka esusu te nga na obando ya na tie foto na yo nasaleli yo live uniquement ya yo moko mpo ndeyebaki ebele bongo na ofinga bango na désordre te na obando ya moko il faut na fingaka moko pour tout se comprendre bien nga nde baofinga nga bato ebele wana baosalela nga émission bato baobengabenga te nga moto obenga te nga na otya foto no nga mona osolola na foto na explike yo pendant 1h30 mpo naza na makambo ya koloba na sisi tourno lelo opemi mosusu nazwi ye lobi so mpe naokikandaka journée moko azwi na ntongo moko azwi na pokwa non sa bongo lokola bino boza bamama minoko boza milombe biso sosiko tokokata na bilamba na youtube eloba na oleke tu tokotanga na bamasasa mbasa mapeka na youtube totala eyo mae toki mamba ekomi de trop
ape ana komi penza na suka pona moni nazo protéger na otaka ba mamu basunga kinga na kanga motema ba mamu basunga kinga bino bengi bosa siko soki zaki ke bobanda boko nga banda bo bebeti ajo seke na mama ngwa memeze mina nga nga zata na liloba na vie na ngate po bengi bo expliquer nde bo sombela nga pampex bengi bo expliquer nde na melisa nga milik nde bo melisa nga poto nde bo somba poussette ndenge bo futela nga lo bengi bo expliquer yango tozala kabatu na oloba bo ba misusu ba na nzela kala minte na ko ya lisusu ko popola deuxième équipe avaba mikendele na ko ya do na oloba boy o azala mato ya koyoka ayoka je m'en fous na mutu nyonso akokanisa Karina kombi kofinga ba chinois etalinga tena bien celui qui se sent piqué connaît l'affaire so yebi ko sanga mabete oyebi ko loba mabe na ngati c'est que na oloba na yote oyo ayebi kolo likambo kozi ye moko amiyebi soko yebi ko finga ngati c'est que ngape na fingi yote mais soki penzo ki passe c'est que yebi ke ofinga nga c'est que nazo finga yo pe nazo loba nde na yo na oloba na yo na sime kaka mimoni elombe bon ole kutu bo salela nga be miso ba te belete bo benga na ataka mutu moko abengi kaka ofinga nga et puis botiko sa ba faux compte wana bo commentaire ya ofinga te bo tsa ba kombo na bino normal oto yebe bino to bo akela ka bino na ba kombo wana commenter na kombo wana batindela nga capture mama nako luka photo na tana ebionte okanga ndoki na relaxo ke shino nga mukolo nango na ko luka photo no ba otela ngana na ko expliquer na muta de vierge na ko expliquer nde yo moko rater vie na yo bambongo se bozana ngwe leki bino bo pesa ba wera ba imba bino lo kwa bona posa bo ibara bo pesa ngo ba fali na ba jibe boya ka okabela nga na ko mo bua kabino et après na ko mi mo wumbu na bino na force kabino boya ka osunga nga na kanga mutu basinga ta so ba ngoni moyen te bo kende pa ba minse ba yemba bino se wana bambongo opete leki bino bwana ngopeta ba musicien ngokutu bakoma moko bwaka mo bato se bakike Karina bwaka mo muto bakoma bwaka bakanisi yo mutu lokwa pe na zui décision en fula stay il faut na continuer fula po bambuma malamu pesa to ke bebisa makamnyo so pona bato msuti po baba mepola no baki no bande so fula bato ti no bando fula ngalo ko bando fula pona ko fula wana pe to apena ba rasa malamu malgré mabeza me ya malamu pesali trop c'est trop mère fashion limbi sanga soki na kati CG nao to soki na baby selio non mais c'est pas non o baby selinga CG nanga te nga na marchaka selon na yo na sala ba live nanga selon na yo donc soki likambo eza ozo obligé lo ba et puis naza obligé pe to yo ka ba msupe ba yo ka pe to zo pe mayele ba o ba na lingi na ngate boko bimisanga impoli po ki impolitesse wana eza kombo sikate po na zaka déjà impoli mais nga naza moto nazaka reconnaissance so moto asalinga malamu na linga na zong se malamu mais soki bolingi bo profiter ke na kosunga nde bozwi monopole wana bokosi po na kofinga bino do bino mo bo regretter ba $100 so pesa aka kombe do yo mo ba pe do o regretter po nga jamais et alokola opesinga mai na suka nango opesinga na mela masuba elekate soko pesa kinga mai po na soko pesa nga masuba nga na komela masuba te ekolekate nga mamuna sala mutatinda nga te so na landa ba conseil ya bato nengeti lona zana kini po ba ndef sa karika nga mutema suspension ko silo ozongela musala mais na landa conseil ya mutu te na kanga mwa valise na nga diki lona se retrouver na nini kuna na ba Algérie kuna net na yanjela mai estimité na zonga esu Kinshasa wana kana na nini na ba $100 na bino na ba $200 na bino toza bato ko ese bobenga nga bopesa nga ide Karine luka makambo to lukele mutu mona ambassade kendo pesa passeport tina ya poto sans visa po ezalaki na ide na nga na décider na kote est-ce que kokoma na nga même nde na kitela na Allemagne bino mo boyebi déjà okiti oye sans visa bokanga bino bobi miracle esalama po bakanga nga te na ya poto est-ce que boyokanga na centre boyoka batianga na centre batianga na centre te donc pour nous qui n'a pas de makambo na monaki na makambo pe na yokaki tina kabuyi tina vandaka lo bolle kana kande bolle kana kawana teke biso batuto sala biso batuto sala na mbongo kako bopesa ngato nde bosunga nga même atana bambongo na bino nde na kanisa na ya yona tuni kana nzela ngona yela tina kita na Allemagne wana bobi miracle salama ponga na ki centre te sena kindra centre wana
mettons sur ngai pena comme chanteuse te pour ti ba mambona yeso ngai bandulekana nazo ata yo yemba banzembo ingai style na ngana centre nanga naza pena visibilité na ngo lelo te pona ngana ki centre ya Allemagne bat bakenda centre kuna ba yibi kuna na Allemagne ya kabamboka moya ba kimia ozata na place au intercité na centre de ya ba contrôlaka ingai za kosila nanga mais nzamba salanga grâce que malgré bongo na tambuli tina kenda Suisse sans mukanda mama oyebi frontière wana ya Suisse bino bokana poto bandakala mais na leka rapona na konzima na yebi kote ni na simba ya eshuaka te ngata lelo boki Karim Bacheli banda telengani me fashion nga ko lila pona ngate o penza yeso baki bo lila pona masumu na nga ko lila pona ngate ponga soki lelo na leli yeba ke maya miso nge tangaka lelo polo bina seka nzamba sala bongo oleli lelo po lobi osika yango bomona kate indelinga ndeni na lela kate na chaka nga souci te bat kama Karim a surmonta kama kabui pona kana foi ya niveau ya mukiete soki na koyebiso eloko na ne bota penza jalousie ya makasi yaka nde bayoka lisolo ya mbetu wana avant lisolo ya mbetu ebi lisolo moko ebimaka abeda sho apesi Karim 15 000 oui ya chèque nayebi so nde eloko eboma mboka sikoyo lelo nayebi si yoko mama fashion vérité nzambe ya likolo yaka nango 15 000 te entre nous nga na beda sho eyaki mba liboso tokuta nasali elo te ata mbongo ngo azolokota azwika 15 000 apesi yo boye ezalaka te bango bamisalela lisolo na bango lokuta bango bamitieli motema mabe jalousie ekoti bango basali ligne oyo bapesi ye 15 000 yango apesi mobali ni ana bavandaka na ye 15 000 yango mpo akei nango kini yango wana ofutelaki ye babiye makambo tu mama nga na famille na kini na famille na kini nga 15 000 mère fashion mwisi nazwi 15 000 wana soki nazwi 15 000 wana ke nzambe aswinga nazwi mokanda aka na Belgique bandako eza opesi avance ya 20 000 osombi ndako opesi avance ya 20 000 par mois komofuta 500 to 1000 euros par mois après 10 ans to 15 ans lupango ekomi ya yo donc soki nazwi 15 000 wana na kobosanake na na nzala na kobosanake na na famille na kini na kobosana do soki nani problème ya mokanda neti boye navandeli mokanda bokomona teke na obimisa te na banzembo te na oke studio te mpona concentré na bina landela na mambo mokanda na mpona moni lokwa yango nde koma nzembo koma lokwa faiblesse na bimambo mosusu ezela nanu mpo ekima mpe te YouTube esila te ezela donc na kocreye mpenza bamoni mpe yake ndako yanga na sombi na mokanda na nga nazwa 15 000 ke nakabeli mobali ata kutu so nazwa 15 000 ka 15 000 nyonso bakaba bongo so nakabeli ebele seke na okabeli 1000 euros so nazwi 15 000 ya solo 14 000 mpo bombi yango mais mpo mona ke bato moko boye bazaka na bango ka basala baseja bango molokwa mpe na repondaka te bakomisa yango ya solo bapesi ye 15 000 azo apesi mwana mobali wana nazoyoka mpe na okipe ti do ekomi nango mpe ya solo ekomi bongo soki azangi bongo aya leleli biso bachinois mais nini kuna ere akozwa ake kopesa mobali mama est ce que botala na moto yango mpe ya na bakaskade oyo nauti depuis ti kini est ce que naza zoba oke lelo nga na ozwa mbongo natondisa ata or na nzoto te lokwa na mokanda te no bataki nasomba babiju na nga soki nazangi ata mbongo nateka facilement naki ozwa napesi nayebaka te soki mpe eza kaka motema mabe soki mpe eza kaka nayebi te soki mpe nde na repondaka te nde bozwaka bacourage wana nayebaka te ebota deja rancune wana parce que naloba mpe lo te bazelanga na wanga na to nasiexplike naboya koexplike mpe motu na monta nazwa vérité nde omoni vertige batikalaka na ida 15 000 wana problème ebanda na wana ya mbeto ekolongwa wana ya koyoka likambo ya mbeto wana nga mpe omoni avant naloba ngo na live déjà nabetaka lisolo wana deja bango bayebi
côté jalousie ebandi ke biso tokansele basana na biso amawa mwa ba 50 na biso ye penza baki otuna ye mbetu olandima azwa ata mbetu ya 1000 euro azwa 4000 wana simba to 5000 wana simba ake kondima mbetu ya 5000 ake kondima matela ya 1000 euro esali ba 6000 na bakusin wana ake kondima mbongo ebele biso tosungake no tolela mbetu wana te mais fashion oyebi ya na vie il faut kozalaka sérieux balobi ya soki olingi ofanda na bato ya minene il faut yekola kozala lokwa bato ya minene omoni nga Karine na telefone na nga natiaka silencieux omoni moto apesanga conseil ya kotia silencieux omoni ka Pasteur Denis Lesi wana nazala na kini vie na nga na ndenge ya mokie te omoni nga nde nazalaka ta soki na peli boye butu nyonso akokanga te na bapaster Coutinho wana bino moko bomona ere nazali mpe epave Pasteur Coutinho na AVC me bomona nde ase déplaça yo otalanga bomona video wana te malgré chaîne YouTube na nga kala wana babloka bomona ngo te siko combien de journalistes combien de ministères bayaka poto o Coutinho ayeba depuis kini oyo otala bango bongo combien menga ase déplaça aya omoni nga na bandi vitongo makasi yango bapesa nga age ya mokolo babambanga mbamo 50 40 po bamona mambo na sali na age nange bala bakate nga na kota partout wana mutu apesa nga ide ya kotiaka silence Pasteur Denis Lesi mutepesa nga bi Karine yo oza petite na biso ozalaka na biso ba grand homme era na Denis Lesi bogar fixe koleka kutu te era na nga azalaka deja ba Yvette Kalumbo témoin ba camarade na ligne voilà elle sera il faut tchaka silencier téléphone ne ko sona kaboye te ke au fait na ba tout téléphone kuna bang il faut tchaka silencier ba grand homme nyonso ba grande dame nyonso ba tambola na silencier en fait ata téléphone ne sonné muta koyeba te okoko yamba soki po lingite oyambite muta koyeba te au mona ba appel manqué sima yo moko rappeler en fait il faut ça comme amno bongo nde na koma ko tcha silencier ti lelo na tikala na ngona mutu nanga donc pour na koloba que na koko lamkalo na sali video na le kaneli Denis Lesi bat bon kamo Karine manqué Pasteur Denis Lesi ça arrêté bat bon ça ben ça va finir mais yé mo Denis Lesi ça bien répondre nga au peser maluba po ayebi nani ako peser eza ko banga ngate ayebi ona yebi aye ebi pe de croire je suis capable ok non c'est moi na comédien on a petit na biso donc elle a qui su que Abed Achou a un grand messier na senga ki mbetu te na senga ki mbetu te mbetu na ndo senga na la Chine butu mo ina ndo senga bino mbonga mbetu na kubombela bino te na problème mbetu parce que mbetu na ngana kala batu nyonso ba yebisa ki ngana ba maka biba mana na ba mbetu na loko lala na ngo kuna na mobile okokisu ko lala na ngo te ya normal na préféré ndenge na bande ko cha matela na ngana si na ndo cha matela na kina mbetu te boss alobi yo bando bazanga boss na sa clip ti lelo na bise boss mais botel to na confinement botel za okanga ebisi na pourquoi osali ngo ipa na hôtel ebisi nga ipa na ngeza inachevé boss na za mbetu temps parce qu'il faut na louer chambre hôtel pour na mbetu parce que ba image ane fait là na chambre ne na ba ki minuit 30 bébé té toujours dehors ndenge zo yimba na nzimbo boss ebisi nga pour na mbetu maman ba ebisi nga pour na alinga sko na yana ki pour na mbetu mo ya 2000 pour na sepelisa ba chinois non nga pe na za ka place na na pour na pe ya 2000 te na poni mbetu ya bandoto na ngai ya ba rêve na yo ekokisami na nzambe na yo on vit qu'une seule fois maman ba mbetu wana basala ngo ka pona bato bana makolo mibale nga pe na nga na makolo na mibale te za x mama va neza na obimisa mbongo na poche na nga te eza pete kalobi ke nazotindela mbongo somba te parce que baki otindela mbongo ndenge na raisonner ke mbeto 4500 matela 1000 euros 5500 bakusin oyo ngesa ba 6000 banini na ngena calculer bongo ngena tia déjà que OK botindela mbongo na maboko na sombi mo mbeto mo ya présentable te 2500 po mona nga lokuta te o asima na mwa banki te o mama simba tolandela kuna tolandela bavoka makambe ki inoki mais mutu ebisinga envoie le rib ya magasin na tinda rib moni abedwa na mundele azama ili ya bajeti donc tina tinda rib po abimisa mbongo tinda na rib wana alandela ki amoni pe keza rib ba magasin
nga nokondima te moto amona nga lokuta mpona mbongo oyo ye moko azopesa nga na sentiment na ye estce ye mutati nde nga nayembeli nzembo nayembe na sentiment na nga ti nayembe na sentiment na nga ayebisi nga mpona mbeto namoni mbeto nga namoni yango ezalaki so 5400 basolda yango ekomi siko na 4500 baboku tuna kodiskite na lakisi ye adiskita kutu te na babina matela likolo esali 1000 euros na de coussin ya 200 soki nini 400 likolo lisusu pas de problème sikoyo ebisanga mare fashion ifaki na boya mpe tozodiskite na ekomi mambo appel video na lobi nasepeli na mbeto montre nalakisi mbeto wana ali amonaki atindi mbeto nga na koperi na bata magasin amona nazwi mbeto mosusu prochainement amona nga sérieuse non aopesa sous confiance te natante chance na nga natali ka na magasin ngai na boma bakolo magasin natali na biso wana bambeto na bino nyonso ya les plus cher bayebisi nga mbeto oyo nanu toteka te touti osala yango eza nouveau modèle kombo nango li royal mbeto na nga kombo nango li royal kuna baroi Baudouin mbeto ya roi Baudouin na madame pardon nde bamemi nga balakisi nga mama na nga omoni oyo nasnapelaki wana eza échantillon ezaka moko wana nayebisi bango bopesa nga kaka échantillon bayebisi nga baobi te ni yo osombi mbeto san kokakola bazosalelo ya sika tosalaka ngo te ezalaka ta mibale na magasin te mpo eza bambeto mo eza cher etekamaka na pasi banda tosali banouveau modele oza moto ya liboso bona magasin na kande ma Nicole alobe na bino mpo tokinda na ye nde barespectaka nga na magasin wana soki na koti soki na bina benga madame wana nazosolola na ye soki na se présenter c'est madame Karine omona meme ndenga soki na oloba fandi kimia ondiye mwana classe liboso ya mesie na ye mpo aotala eloko oyo osombi mindele babeta aturawa banda tochango wana babi chaque ntango bapangusa yango kaka mpo engenga mpo ezozwa bapoussière moye basala yango mibale eza te mpo babanga soki eumeli etekami te ekokita prix lokola eza babiloko babengaka série eza banini ya sika eza banini esalami sika esi bango problème te babi toconseille yo ke oyo eza déjà monté et puis eza échantillon soki bademonte bayesu komonte lokuna eza bien te tolingi ozwa mpenza eloko no omona ngo ndenge ebima na bacarton na ndenge bazomonte lo yo moko ozomona parce que okakoli te tolingi otikala cliente na biso do bango mpe na ide na bango bakasi na bando yo osombaka bambeto mikolo nyonso wana eza ntina lola ti kote jalousie ebanda wana yaya babenga ata moninga Karine merci ojouaki bien quand même bayebiso mbeto ponia te eloko ya bien mama baguerre yango ebandaka ya biso bayoutubese esalaka mpe bachinois esengo ti ke mami na biso kote wana carré omoni yo ifala owelela mbeto ifala osomba no lopango ozowelela mbeto pardon te memba mama basombaka lupango boza mpe na lisolo ya lupango estce so nasenga mbongo ya lupango estce bosa yenga abimisa mbongo ya lupango apianga non problème mpe yango wana soki abimisi ya mbeto facilement mpo ataliki intérêt ya il faut clip ya nzembo na ye esalama nga mpe nataliki intérêt ke nalala mpe na mbeto ya bien yaya na profite na nga mpe na clip wana bato ebele mpe babotama ti abotami mpe ti akufi alali kaka na mbeto ya 1000 euro to ya 2000 nga se nzambe okeli nga mawa na nzela mosala ngo nakota na fenêtre nalala ata na mbeto yango na bacoussin esa ata ba 6000 euro nalali kaka ti eyaka baélévation eza élévation mais baza toujours na likambo mbeto ezanga mobali ozoyoka na okomisolo bamessage problème mbeto ezanga bango banga bambeto na mibali balalaka na bambeto yango ya baikea na mibali na bango boningani makasi libaya payake ebukani nga naza na lipasa te ka nde na olala mbeto sa mobali soki bomoni mpe ya mobali moko asnape mpenza mbeto na ngai na chambre mpo nga mpona bando filmele bino yango butu moi bokolia yango bokomela yango bokodunda yango soki mpe bomoni mpenza moto asnape na mbeto wana omwa mobali aza te baosnape onkaka na magasin na ndako na nga jamais mpo ka baétranger moto wa bandokota wana c'est comme ça la baronne donc loba kaka moto garçon oyo tosali clip a congolais ya kosnape mpe bomona na bino ide ya na clip yango mpo ya osala role wana loko aza pembe
ya bedash donc pour nous bakeko et ça au jalousie mal placée. Donc pour na bango kanda wana kaka ke aye kaka poto simana biso to sunga kaye akomi obunga maman bino bosunga kanga pona ke liboso to pona zonga sima siko bonheur nangi ko mosuwa bino esundeni do bino bolinga ka bosunga ngana zaka kana sima na bino sapato yo lati olongoli ndenga na lati to yo soko lata sapato ya Gucci ngana lati la ko sapato Primark soko moni ngana mwa sapato ata ya Zara pamba to ya ada ya Versa sapamba okomo luko e banazwi yango wapi ko mepa nga pona nini mais non so ibongo botiki na mnoko sunga pona okufa pete pona kini équipe nationale ngo nini ope bana mambo ba leti la Chine ya leti na kufa pete nazalaki toujours na banda kunanga bien na ndeko se défendre mo fort d'être na ngai moi Kabelo na ngana ndenga kini Olga Kabelo a leti mais nazalaki na toujours présentable. Donc pour nous ke bakati nga maboko te non yo kasoni pour nous senga te ba o ba kokeli ya sika ba ya ava bango ba ya est-ce to bandela chino na bango to bandela bango te ba ya ki ba kutibiso se ba sepel ba kende bo kende malamu ba msupe ba ya ngana za muto a train o komi na gare no yo kiti ba o ba koma na gare ba sepeli ba mati o pa ko ba ke karito ke no titi ministre okei point barre. Et ça problème c'est que tu comme le quoi bambanda tu comme le quoi problème ngamo on ndeke na ofinga no nazo kana ma on a passé pour kota la bateau bo seka na bango lobby on va le bare camarade alelo c'est ennemi à lobby ennemi à lobby za camarade alelo pendant le bateau seka qui ezala ki Karine oui maman l'autre comme finga na to comme on dit ba camarade to comme on dit agement pour nini pour bozo c'est respecté ti nga déjà na ça nga na Alexandre Kambumba la mi balemi ça to c'est comme 4 et 5 et était les manga na ner ngasko iloko kokole kilanga na mutu te pona na maloba ngana na malobo na kokiko dona koko nyangwa miso même soko zaki libanga onyangwa mi okomi mai ponga wane loko ya siko koloba te nyonso koloba déjà baloba ka ko bando bandela et puis échanger l'autre na vinanga mais ngana koko déstabiliser bino na maloba na stylisi bino respect bo changer ba kombo pe na ba YouTube pe bo kimi yango na capacité wana marabo bokana wana bokosela ngabino bosala ba jeu okose bosala na mno ba jeu okosa ngana koko kosela mutu likambo te parce que na kenda ke église tout le jour mais à la base na chrétien na koko sangote et puis babi bazong saka mabe na mabete wana bible lobi mais malgré tout c'est la bible na moni bino bolibo mais babson dina loba na maje ki makoli kolo mutu na sete to tieno bible pembeni to zongi na na kibomoto bo finga lobi so na lamu ki suma be na ya na fingi bo finga to banda na ko finga ni pinga na okino ni kolo pono cha photo ngabo finga ngabo cha photo na bolo bani ndumba ndoki moi c'est dingwe après yasikani yasikezate nyonso toyoka mais ngana obimisela bino penza o bible loba les choses cachées o na mukili yoka te bo omwe bakombo wana nyonso na bakombo to bambaka bino so epeza bakombo bobotama nango bolongolango bokolongolo bitu na pia photo na ngie kome kuna poanili ava bobenga ngo senga ba pardon po niveau na okina mambo likolo humiliation na bokokate boluka bobenga ngate osolola donc ava na koma bongo botia ba mai na ba veine na bino do bo se calmer bo kipe ba bana na bino soki bokokoma ba star na internet bomi komelela kombo na ngana pekisaka mutata ngati mutu nyonso atanga kombo na ngana ndenga lingi na pekisaka te mais na linga mutu akosela ngande makambo te et puis na répondaka te mais ba chinois ba obligeaki nga soki toyoki likambo kaka fo yaka ko s'expliquer po to comprenaka donc o akokosa na liboma bofingi nga ona mambo lokuta na koya na ko expliquer bino nyonso wana neti ba manzanza wana lo bakomo luba so disant na YouTube ba yo lukananga ki camarade bayo lukananga ki camarade na ba voice na bango bazolenga mami olobi ninyo mami nga apa ko benga bino na tunisa bino makambo isina benga bino atake allo boni santé bonjour na sala ngote na kuna tangona te telefone na mona ya barna pass skona kena bino wapi basi ya bandibu moko boye bosutu kela ba makambo mona do malgré wana na mundibu na yo osutukila ngate conscience bakosa yango te tokokosa bato tokokosa na conscience na nga conscience na biso tokokosa yango te
na lia mbongo na bino na nko po na boto la bino ngote na iba bino ba portefeuille te na iba bino ba carte na note na ko misa mbongo na bino na banque na lia ngo na nko po pesenga po bokabelenga mais epesi bino ata accès mote ya bofinganga epesi mutu mote accès à crier likolo na nga oya komeka tozana bino na etino to kokata na bilamba na YouTube oyo au moins niveau na okina makambo na ke politesse on nga mona obongisa ngonde na olala na olam ka bino classe ngo yo classé ke politesse pour na sala ngo penza bien le nom boye banga na face te ba te bele pe ba regretter e bele ba mso penza ba ngolo ba kete omoni o ezapona pia discipline skona ba obatikali ba oboluka ba mikendele balasima ezape apo soko okende yo mo osimi mapapa na maboko bandi mbangu pe makolono etuta na dikosi otata simate po ebi question Nathalie sime yo pia ngaposa na lobela Karina yo finga ngapamba pona afinga ngatemba bokenda omweka ndebo yaka sama kelele Ya, la Neige Boucle TV officielle. Babibo s'abonner massivement à la Neige Boucle TV officielle. Boucle!